Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Mbote mingi na bandeko nyonso oyo tozali na mokili mobimba oyo bozali kolanda biso na ba exaltation oyo ya sango malamu. Topesi bino bambote mingi bisika nyonso oyo ekutami bino. Libota na Nzambe. Liboso ya kobanda ba exhortation na biso ya sango malamu, tobondeli mpo na kopesa Nzambe merci oyo apesi biso ntango kitoko oyo. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu, nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala na lokumu. Nazali kosika ntango oyo ezali biso bana na yo Nzambe Tata Mokonzi kosala ete partage ete ya sango malamu ya liloba na yo Nzambe. Sika ete bandeko nyonso Nkolo oyo bakolanda biso mpe bakoyoka biso na, ma, na ba exhortation oyo na mateya oyo ya sango malamu. Sika ete Nzambe Tata liloba oyo efanda na mitema na, na mitema na biso mpo ete mokolo na suka Nzambe Mokonzi tomona nkembo na yo. Nyonso ezala mpo na lokumu na yo na nkombo kitoko ya mwana na yo oyo azali Nkolo Yesu nde biso banso tobondeli boye. Merci Seigneur. Amen. Tofongoli ba Biblia na biso na mokanda na Matthieu. Matthieu 19 tobandi yango na 3 tozokita malembe malembe kino na 9. Totangi mokanda na Nzambe na nkombo na Nkolo Yesu Masiya. Bafarize mosusu baye epai ya, ya Yesu mpe babandi komeka ye. Batuni ye, Mibeko na biso epesaka nzela na, na mobali mpo aboya mwasi na ye ata na likambo nyonso? Yesu azongisi, Nanu botangi mikanda ya Nzambe te? Ekomama boye, Na ebandeli tango Nzambe asalaki bato, asalaki bango mobali na mwasi. Bongo alobi, yango wana mobali atikaka tata na ye na mama na ye mpe asanganaka na mwasi na ye, mpo bango mibale bakoma mutu moko. Boye bazali lisusu bato mibale te, kasi bakomi se mutu moko. Bongo bato oyo Nzambe asangisi, mutu akabola bango te. Bafarize bazongisi, Ndenge nini wana? Moize apesaka nzela boye, mobali akoki koboya mwasi na ye, kasi liboso akoma mokanda ya koboma libala. Yesu alobi na bango, Moize apesaki bino nzela ya koboya basi mpo boleki mitu makasi. Kasi banda na ebandeli ezalaki bongo te. Nza ezalaki bongo te. Nalobi na bino, mutu nyonso oyo aboyi mwasi na ye mpe abali mwasi mosusu, longola bobele soki mibeko ezali kopekisa te babalana te, azali kosala kindumba. Alleluia peuple de Dieu. Lelo tokolobela concernant libala. Teme na biso ya ba exhortation oyo ezali libala na ngai. Wana nde ezali teme na biso. Libala na ngai, libala na ngai. Awa na Biblia tozomona ete balobi na biso nini? Mateya ya Yesu mpo na koboma libala. Awa na Biblia ezali na bandeko mosusu oyo bayaki epai na Nkolo Yesu mpo na kotuna ye mituna mpe mpo na komeka ye. Bandeko oyo tobengaka Bafarize, Bafarize bayaki epai na Nkolo Yesu. Liloba Nzambe elobi ete Bafarize mosusu baye epai ya Yesu mpe babandi komeka ye, batuni ye, batuni ye, mibeko na biso epesaka nzela na mobali mpo aboya mwasi na ye na likambo nyonso. Bafarize ba, batunaki Nkolo, babaki na batunaki Nkolo, balobaki na Nkolo ete mibeko na biso ya biso Bafarize epesaka nzela epai na mobali, mobali aboya mwasi na ye ezala na likambo nyonso. Mibeko na biso eautorizaka bamakambo oyo, mibeko na biso eautorizaka. Toyoka sikoyo reponse ya, ya, ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu, Nkolo, Nkolo Yesu Masiya alobaki ndenge nini? Na, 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 na motuna oyo Bafarize batunaki ye. Alobaki ndenge nini? Reponse na ye ezalaki ndenge nini? Yesu azongisi, Nanu botangi mikanda ya Nzambe te? Ekomama boye, Na ebandeli ntango Nzambe asalaki bato, asalaki bango mobali na mwasi. Nkolo Yesu alobaki ndenge nini? Nanu, bo, nanu botangi mikanda ya Nzambe te. Mikanda ya Nzambe botangaka yango te. Mikanda ya Nzambe botangaka yango te. Mpo ekomama ndenge nini kuna na mokanda ya Nzambe? Ntango Nzambe asalaki bato, Nzambe asalaki bato, Nzambe asalaki mobali na mwasi. Nzambe asalaki bango bango mibale. C'est-à-dire mobali mobali na mobali fo azala na mwasi na ye mpe mwasi fo azala na mobali na ye. Mwasi na mwasi fo azala na mobali na ye mpe mobali na mobali fo azala na mwasi na ye. Nzambe asalela Nzambe longwa na ebandeli oyo Nzambe asalaki mokili, longwa na ebandeli oyo Nzambe abandaki abanda masolo oyo Nzambe asalela yango ndenge wana. Yango moni awa Nkolo Yesu Masiya atunaki, ayebisaki Bafarize ete, ayebisaki bango ndenge nini? Balobi nini awa? Yesu azongisi, Nanu botangi mikanda ya Nzambe te? Ekomama boye. Ekomama ndenge nini? Ekomama boye. Nkolo alobi ete ekomama boye. Na ebandeli ntango Nzambe asalaki bato, asalaki bango mobali na mwasi. Na ebandeli ntango Nzambe asalaki bato, asalaki bango mobali na mwasi, asalaki bango bango mibale. Apres Nkolo akontinue koloba, bongo alobi, yango wana mobali ati, mobali atikaka tata na ye na mama na ye mpe asanganaka na mwasi na ye, mpo bango mibale bakoma mutu moko. Nkolo alobaki ndenge nini? Yango wana mobali atikaka tata na ye mpe mama na ye, asanganaka na mwasi na ye, mpo bango mibale bakoma mutu moko. Bazali lisusu mibale te, me bakomi mutu se moko. Mpo 1 plus 1 epai na Nzambe ezali est egal 1. Mais 1 plus 1 epai na ba-Farize ezali est egal 2. Mpo ba-Farize bango, ba-Farize bango bazalaki na mibeko na bango. Me Nzambe mpe azali mpe na mibeko na ye. Nzambe oyo, a, a, Nzambe oyo, a, a, Nzambe oyo asala bato. Nzambe oyo abanda masolo oyo ya libala. Nzambe mpe aza na mibeko na ye. Yango tomoni awa na Biblia ba-Farize balobaki na Nkolo ete mibeko na bango eautorizaka elobaki mobali akoki kotika mwasi na ye ezala na likambo nyonso. Nzoka na mobeko ya Nzambe eza bongo te. Mobali, mobali, mobali okoki kotika mwasi na yo na likambo nyonso te, okoki kotikela mwasi na yo. Eza na bamakambo mosusu barangeaka yango korange, fo bovanda na mwasi na yo, borange, bobongisa. Sima nango bokontinue chemin na bino. Eza na bamakambo ebele fo bovanda. Mpo na, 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 na libala, na, na libala kiyanke ezalaka te na libala. Na libala mpe olobaki o, o mokonzi, mokonzi mpe toyebi bien ke mobali azali azali mutu ya mwasi kote mosusu Biblia ndenge ezoloba na biso, mais na ba situation mosusu oyo oyo ekomelaka ba famille, oyo ekomelaka oyo ekomelaka ekomelaka libala, na ba situation mosusu ezosenga lobaki fo bovanda na mwasi na yo. Kobima te lokola kozala te lokola ndenge oza mobali ali obima lokola yanke, ngai naza yanke epai epai ya mwasi na ngai lokola nakoki komikitisa te. Non, oyo ngai naza yanke epai na mwasi epai ya epai ya mobali na ngai nakoki komikitisa te. Fo bovanda bosolola. Aleluya, bana na Nzambe. Fo bovanda bosolola. Balobi nini awa na Biblia? Yango wana mobali atikaka tata na ye na mama na ye mpe asanganaka na mwasi na ye mpo bango mibale bakoma mutu moko. Bo, boye bazali lisusu bato mibale te, kasi bakomi se mutu moko. Balobi ete mobali atikaka tata na ye na mama na ye. Mobali atikaka tata na ye na mama na ye, asanganaka na mwasi na ye mpo bango mibale bakoma mutu moko. Baza susu bato mibale te, bakomi mutu moko. Mpo na nini mobali, mpo na nini mobali fo atika tata na ye na mama na ye? Mpo na nini? Mpo ezali ndenge wana, ezali bongo. Mpo mobali fo tika tata na yo, okende koluka ya yo mwasi mpo na kobala. Ape wana yo obali mwasi na yo, okosangana na mwasi na yo, bokokoma na mwasi na yo, bokokoma, bokokoma mutu moko. Boza susu bato mibale te, me bokomi mutu moko. Oyo ezali mobeko oyo Nzambe oyo asala libala, Nzambe apesaki mobeko oyo. Ezali mobeko oyo Nzambe apesaki. Boye bazali lisusu bato mibale te, kasi bakomi se mutu moko. Bongo bato oyo Nzambe asangisi, mutu akabola bango te. Liloba na Nzambe elobi ete bato oyo Nzambe asangisi, Mutu moko kutu te akabola bango. Mpo nini? Nzambe moto asangisi bango. Nzambe moto asangisi bango. Bafarize bazongisi, ndenge nini wana? Mpo makambo oyo ntango Nkolo, Nkolo Yesu Masiya aza koyebisa, aza koyebisa Bafarize, Bafarize ezali kolekela bango. Yango moni ete motuna Bafarize ezalaki ete ndenge nini wana? Bafarize bazongisaki ete ndenge nini wana? Moize apesaka nzela boye mobali akoki koboya mwasi na ye, kasi liboso akoma mokanda ya koboma libala. Moize apesaka, Moize apesaka nzela, Moize autorisaka mobali akoki koboya mwasi na ye, kasi liboso asala, asala mokanda ya koboma libala atinda yango epai ya bandeko ya mwasi na nsima na nsima sikoyo nde akoki nde koboma libala akoki koboya mwasi na ye. Moizi autorisaki me ndenge nini wana yo ozoloba boye ozoloba boye na sasi eh, wana wana eza ndenge nini wana bafarize bafarize nde bazoba pa nkolo ndenge nini wana soki Moïse akotorisaki ba makambo oyo mobali liboso ya liboso ya ya koboma libala fa sala mokanda atindi pa bandeko ya pa ba parents ya mwasi to pa bandeko ya mwasi na nsima nde sikoyo mobali akoki koboya mwasi. Moïse atorisaki ba makambo wana me ndenge nini ndenge nini sikoyo yo ozo koautorize ba makambo oyo te? Bafarize bayebisaki nkolo ndenge wana. Toyoka reposi ya Nkolo Yesu. Yesu alobi na bango, Moize apesaki bino nzela ya, kobo, ya koboya basi mpo boleki mitu makasi. Nkolo Yesu alobaki ete Moize apesaki bino nzela. Moize autorizaki bino boboyaka basi na bino. Moize autorizaki bino bongo mpo bino boleki mitu makasi. Yango Moize autorizaki bino bongo mpo boleki mitu makasi. Boza mitu makasi, boza bateti. Yango na yango na yango na yango na yango na mpona yango na mpona kokomplike bino te. Moïse yango Moïse autorisaki bino ndenge wana. Moïse alobaki na sasi ke liboso boya mwasi na yo mpo ezalaka te lokola ke bato bayebili bino bato bayebili bino ke bozalaka na intel mais sikoyo lokola ke intel akomi kuna yo okomi kuna ezala lokola soki ya ndenge nini te. Moïse alobaki na sasi fo osala fo sala fo sala lettre osala mokanda otinda pa ba pa ba famille ya mwasi wana ba famille ya mwasi bazwi lettre oyo yo okoma na nsima nde na nsima nde na nsima nde yo okoki koboma libala. Moïse autorisaki bino bongo mpo bino boza mitu makasi mpo bino boza bateti. Wana nde ezalaki réponse nde ya Nkolo ya Nkolo Yesu. Après soki awa te Nkolo Yesu azo continuer. Alobi nini? Kasi banda na ebandeli ezalaki bongo te. Alobi banda na ebandeli, banda na ebandeli oyo Nzambe asala, banda na ebandeli oyo Nzambe asala masolo oyo ya libala. Banda na ebandeli oyo Nzambe asala, asala yango ezalaki bongo te. Banda na ebandeli ezalaki bongo te. Lokola ke na likambo nyonso kaka yo okoki koboya mwasi na yo to na likambo nyonso kaka yo okoki koboya mobali na yo. Banda na ebandeli ezalaki bongo te. Nalobi na bino, mutu nyonso oyo aboyi mwasi, mwasi na ye mpe abali mwasi mosusu, longola bobele soki mobeko ezali kopekisa te babalana te, azali kosala kindumba. Nkolo Yesu alobaki nini? Nkolo Yesu Masiya alobaki ete, Nalobi na bino, moto nyonso oyo aboyi mwasi na ye, longola kaka soki longola aboyi mwasi na ye, longola kaka soki mobeko ezali koautorize bongo, lokola ke aboya ye, soki mobeko ezali koautorize bongo, wana nde ekotangamela mobali wana lokola lisumu te, to wana ekotangamela mwasi wana lokola lisumu te, soki mobeko ezali koautorize ndenge wana. Soki mobeko, mobeko ya nani? Mobeko ya Nzambe. Soki eza koautorize bongo, wana nde ekotangamela bino lokola lisumu te. Mais soki mobeko ya Nzambe eza koautorize bongo te, soki oboyi mwasi na yo na, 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 na ndenge nyonso, ndenge bafarize balobaki to ndenge bafarize basalaka, soki oboyi mwasi na yo na ndenge nyonso, yeba yango ndeko na ngai, oza na, oza na lisumu oyo Nzambe oyo Nzambe atangeli, oyo Nzambe azotangela yo. Oza na lisumu oyo Nzambe azotangela yo. Lisumu oyo ezali kaka epai na epai ya yo ndeko mobali te, ezali mpe susu mpo bandeko na biso mpe susu ya basi. Mpo lelo mpe bandeko, bandeko na biso mpe susu mingi ya basi lelo bakomi kozwa ba decision moko ntango mosusu decision oyo ndeko ya mwasi azwi ntango mosusu fali kutu mobali moto azwa decision ya ndenge wana, me mwasi nde moto azwi sikoyo decision ya ndenge wana oyo ekomi trouble, ekomi trouble epai ya bana na Nzambe, ekomi trouble epai, epai, epai ya biso bana na Nzambe na se na moi. Ore mobali moto azwa, azwa decision, mobali oyo atikaki tata na ye na mama na ye, ore, ore ye azwa decision, mais mwasi nde azwi decision. Decision ya, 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 ya kosala nini? Ya koboma libala. Obomi libala, libala yo obomi na sens que ese eza na mobeko oyo Nzambe alobelaki to, to ezaka ba decision na yo moko. Liloba na Nzambe elobi ete soki mobali asali, soki mobali, soki mwasi asali ekobo na libanda, toloba lokola mwasi, mwasi oyo babala na, na, e, na, na mbongo, ba famille, ba, ba, de famille efanda, nganga Nzambe pe temoin apambola libala, Nzambe akanga, Nzambe asangisa. Mwasi wana atiki mobali na ye oyo ya ndako oyo abala ye, ake kosangisa nzoto na mwasi na mobali mosusu. Mwasi ya lolenge wana asali nini? Asali ekobo. Lisumu ya ndenge wana nde moto ekoboma libala. Mais eza pe na deux conditions na kati. Soki, soki mobali wana alingi, akoki kolimbisa na ye mwasi na ye, apres ba continuer chemin na bango. Mais soki mobali wana alingi na ye te, amoni lokola ke ah, mwasi oyo akomi mbindo. Mwasi oyo akomi mbindo mpo na sens ke liloba na Nzambe elobi nini? Elobi ke mutu oyo mutu, liloba na Nzambe elobi na biso kote mosusu, mutu oyo asangani na mwasi ya ndumba bakokoma na ye nini? Nzoto moko. Ntango mosusu soki mobali wana alobi ke mwasi, mwasi, mwasi oyo akomi mbindo, aza mwasi moko susu te, aza mwasi moko oyo ngai nakoki soki kokontinue na ye lisusu te. Soki mwasi, soki mobali wana aboyi mpena mwasi na ye, lokola ke libala yango mpena ekufi, Nzambe, Nzambe azokotanga, Nzambe akotangela mobali wana, akotangela, akotangela ye, akotangela ye lisumu te. Lisumu akotanga yango epai ya mwasi wana oyo oyo ake kosala ekobo na libanda. Lisumu ekozala pa mwasi wana, mais lisumu ekozala pa mobali te. Alléluia, peuple de Dieu. Lisumu ekozala pa mobali te. Ezali ndenge moko mpe mobali, ezali ndenge moko, ezali ndenge moko mpe yo mpe mobali. Soki otiki mwasi na yo oyo yo bala, oyo yo olobelaki maloba, ma, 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 maloba ya bolingo, maloba ya sukali, olobaki ete mwasi na ngai oyo ngai nalingi, liwa kaka nde ekabola biso. Nalingi yo na ntango ya, ya, na ntango ya bisengo mpe na ntango ya pasi. Bato temoin, Nzambe mpe temoin. Sikoyo lelo oyo otiki mwasi na yo oyo obala, oke kosangisa nzoto na yo na mwasi mosusu na libanda. Yeba yango ke lisumu wana oyo osali, Nzambe akotangela yo lisumu wana. Soki mwasi na yo wana alingi soki kokontinue susu na yo te, soki libala wana ekufi, lisumu wana ezala pa mwasi te, me lisumu wana ezala pa na yo mobali, mpo yo nde moto okoki kosala ekobo na mwasi mosusu na libanda. Mpo makambo oyo eza kaka pa mobali, e, makambo oyo eza kaka pa mwasi te, eza mpe pa mobali. Eza de kote makambo oyo nazosolola. Mpo kote mosusu liloba na Nzambe ezoba na biso ete mobali azali mokonzi ya nzoto na ye te, kasi ezali nani? Ezali mwasi. Mpe mwasi azali mokonzi ya nzoto na ye moko te, me ezali nani? Ezali mobali. Na libala ezali, na libala ezali ndenge wana. Ntango mobali asengi yo mwasi, koboya te, fo pesa. Ntango mpe mwa, ntango, ntango, ntango mpe mwasi asengi yo mobali mpe koboya te, yo mpe mobali fo sala nini? Fo pesa. Mpo ezali mobeko mpena ezowuta epai, mobeko mpena oyo ewuti mpena epai na Nzambe ye moko oyo asala libala. Liloba na Nzambe elobi ndenge wana. Yo mwasi oza na bokonzi te ya nzoto na yo. Moto aza na bokonzi na nzoto na yo eza mobali na yo oyo abala yo. Ndenge moko mpe yo mpe mobali oza na bokonzi te ya nzoto na yo, me moto aza na bokonzi ya nzoto na yo ezali mwasi na yo oyo obala. Alléluia, peuple de Dieu. Mpo lelo na mokili na biso tozomona lelo oyo bato mingi bato mingi bazokozwa babizaleli mosusu oyo ezali ezali doctrine ya, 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 ya makambo oyo Nzambe atinda te. Mpona kolanda mpona kolanda mpona kolanda makambo oyo makambo mosusu oyo tozomona na monde yango yango moko mokolo Nzambe akosambisa bato mokili mokili oyo oyo biso tozolanda mokili mokili ekowangana bato mosusu mokili ekoloba ete hey, Nkolo eza ngai te, eza ye moko. Mpo liloba, liloba na yo azalaki koyoka yango. Mpe mobeko oyo, mobeko oyo Nzambe opesaki, ayebaki yango na motema na ye, mais ezalaki, ezalaki négligence na ye, ezalaki sabotage na ye. Asabotaki liloba na yo, asabotaki mobeko na yo. Yango mokolo na suka, mokili, mokili, mokili oyo tozo kolanda na bizaleli na yango, mokili ekowangana bato mosusu. Mokili ekoloba ete Nkolo ngai te, eza ye moko. Alleluya, peuple die. Mpo te liloba na Nzambe elobi boye na sens ke mobali oza na bokonzi te ya nzoto na yo, me mwasi na yo nde aza na bokonzi. Mwasi mpo oza na bokonzi te ya nzoto na yo, me mobali nde aza na bokonzi. Liloba na Nzambe elobi ndenge wana. Lelo oyo basi mosusu lelo bakoma ntango mosusu lelo ke place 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 fa fa faut a satisfaire mobali na ye, lokola ke azo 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 ko azo kopesa mobali na ye pasi, azo kosala yango lokola na nko, azosala yango na nko. Ndeko na ngai, ndeko na ngai ya mwasi, me yo ozomema lisumu mpo mobeko ya Nzambe ozo kokokisa yango te. Ndeko na ngai, ozomema lisumu. Nkolo alobaki ndenge wana te. Ndenge ozosala, alobaki bongo te. Nzambe alobaki bongo te. Liwaki yo fo yo, liwaki fo niokolaka mobali na yo. Eske Nzambe atindaki yo ndenge wana? Eske yo oza mokonzi, oza mokonzi ya nzoto na yo, to mobali nde mokonzi ya nzoto na yo? Soki mobali na yo akei ko, mobali na yo soki abimi libanda, lisumu wana ekotangamela mobali te, me ekotangamela yo mwasi, ekotangamela yo. Nzambe akotanga yango epai na yo. Alleluya, peuple de Dieu. Awa na libala tozolobela lelo, tozolobela libala mpo bacouple mingi, bafamille mingi lelo eza ya koningana mpona makambo oyo. Bana na Nzambe, botangaka, botangaka mikanda ya Nzambe te, botangaka Biblia te. Tokomi koyekola badoctrine mosusu oyo ezali ya biso bana na Nzambe te, badoctrine mosusu oyo ezali badoctrine ya bafarisee. Yango biso tokomi koyekola yango. Omoniki bafamille yango, omoniki bafamille mingi lelo ekomi ezoningana. Mpona nini? Badoctrine tokosi na badoctrine tokosi na bandako na biso ezali ya biso bana na Nzambe te, badoctrine wana. Ndeko na ngai mwasi, ndeko na ngai mobali, tozonga na doctrine ya Nzambe, doctrine ya Nzambe, mibeko ya mpo Nzambe, Nzambe aza na mibeko na ye. Nzambe aza na mibeko na ye oyo, oyo, oyo ekoki na biso, biso bana na Nzambe totalaka mpe toyekolaka. Nzambe aza na mibeko na ye. Liloba ya Nzambe elobi ete mutu nyonso oyo atiki mobali na ye, mwasi nyonso oyo atiki mobali na ye, ake kosangisa nzoto na mobali mosusu na libanda, mwasi wana asali ekobo. Mobali nyonso oyo atiki mwasi na ye na ndako, ake kosangisa nzoto na mwasi mosusu na libanda, mobali wana asali nini? Asali ekobo. Liloba na Nzambe elobi na biso nini? Elobi na biso ete mutu oyo asangisi nzoto na mutu, mutu oyo asangisi nzoto na ye na mobali oyo asangisi nzoto na ye na mwasi ya ndumba, bakokoma, bakokoma na ye mutu moko, bakokoma mutu moko na mwasi ya ndumba wana. C'est-à-dire, mpona koexpliquer bana na Nzambe clair, soki mwana mwasi wana oyo osangisi na ye nzoto, soki mwana mwasi wana aza na bamvutema, soki mwana mwasi wana aza na baproblème kati na ye, soki mwana mwasi wana azali dirige na, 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 na baesprit ya mabe oyo eza kodirige ye mpona ekobo wana ye, ye azali kosala, soki aza na baesprit ya mabe, yeba yango ke baesprit wana bokokabula, bokokabula yango. Soki baesprit wana baza 6, yeba yango ke mwasi wana ya, mwasi wana ya, ya ekobo oyo, oyo yo oke kolala, mwasi wana akotikala na baesprit misato. Yo mpe mobali ya ndumba okotikala na, okozwa mpe baesprit mpe misato, baesprit ya, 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 ya mvutema. Sikoyo baesprit wana, sikoyo wana yo ozokokende kolokota na libanda kuna, ntango okoya nango, ntango okoya nango na ndako, ntango okosangana na mwasi na yo ya ndako, baesprit wana susu bakokota susu epai ya mwasi na yo. Sikoyo baesprit mabe telemaki yango elingaka nango libala te. Baesprit mabe wana sikoyo nde yango, yango sikoyo nde ekesala lokola ke ekabula bino, yango nde ndeke emema bino na kokabwana. Po ntango mosusu bokobanda koswana, ntango mosusu bamakambo mosusu, ntango mosusu bamakambo moko kaka oyo ezanga nango ntina, ntango mosusu likambo moko oyo bokoki kovanda, bosololi, boyokani, me ya ntango mosusu yango, yango bokobanda koswanela, ntango mosusu yango bobanda koswanela. Alleluya, peuple Didier. Po te na sens ke po te envoûtement déjà se koti déjà kati na bino. Yango omonaka lelo bamabala mingi lelo na mokili ezokopanzana. Bamabala ezokopanzana, eza kutu ya bana na Nzambe mpe ezokopanzana. Soki bana na Nzambe, soki etamboli na bino soki eza ya kilikili, eya kutu bozokosambela, ezokopanzana, ezokopanzana, ezokopanzana mpona bamakambo, bamakambo ya boye. Mpo liloba na Nzambe elobi ndenge wana, soko mobali oyo asangani na mwasi ya ndumba, bakokoma na ye nzoto moko. Bokomi nzoto moko na mwasi wana ya ndumba. Yeba yango yo mpe okomi, okomi ndumba, okomi ndumba ya mobali. Ntango otiki mwasi nayo ya ndako, oke kolala mwasi ya libanda, yeba mwasi wana yo olali aza ndumba. Yo mpe mobali, yo mpe mobali, yeba yango okomi mpe ndumba. Ndenge, ndenge nazo, nazo koloba. Liloba na Nzambe elobi ete mutu oyo asangani na Nkolo, mutu oyo asangani na Nkolo Yesu, bakokoma na ye nini? Bakokoma na ye molimo moko. Bakokoma na ye molimo moko. Me mutu oyo asangani na mwasi ya ndumba, bakokoma na ye mutu moko. Bandeko na ngai, tomijimbisama te, tokosama te na makambo oyo nazoloba. Eza makambo ya motuya oyo nazoloba. Soki obina otie litoyi mpona koyoka ngai, ntango mosusu Nzambe akosunga yo, afungola yo mayele ya molimo, okoka kocomprendre makambo nazoloba. Ngai ndeko na yo, eloko ekoki koboma libala ezali kaka, ezali kaka lokwake soki mobali ake kosala kindumba, wana nde ekoki koboma libala. Soki mwasi ake kosala kindumba, wana nde ekoki koboma libala. Mais eza mpe na deux choses. Soki olingi okoki kolimbisa mwasi na yo, soki mpe olingi okoki mpe kolimbisa mobali na yo. Mais soki mpe olingi na yo mpe te, soki olobi ete ah, mobali oyo akomi mbindo na mwasi na mobali oyo akomi mbindo, nakoki soki kokontinue so na mobali oyo te, eza mpe lisumu te epai na Nzambe. Lisumu ezala epai ya mobali oyo ake kosala ekobo wana. Soki mpe mobali alobi ete mwasi oyo akomi mbindo mpo asangani na mobali mosusu, jamais nakokontinue susu na mwasi oyo te mpo na mbindo oyo ya akomi nango wana, nakokontinue su na ye te. Soki libala wana ekufi, eza mpe lisumu te epai na Nzambe, mpo te mwasi, Nzambe akotanga lisumu wana epai ya mwasi wana oyo ake kosala ekobo na libanda. Bato oyo babalana bazo kosala bizaleli na bongo, ezobengama nini? Ezobengama, ezobengama ekobo, ezobengama kindumba. C'est-à-dire kindumba epai na biso bana na Nzambe, babizaleli wana ekoki kozala te, mpo Nzambe azo koautorize biso na bizaleli wana te. Yoka tosalaka kindumba, babizaleli wana ekoki kozala te epai na biso, epai ya biso bana na Nzambe. Bizaleli wana ekoki kozala te. Mutu oyo, ba, bato oyo, mutu oyo aba, mutu oyo abala te, soki azo ko se comporter, azo ko se comporter lokola ya kopesaka nzoto na ye epai ya bamibali basanganaka na ye, to ba, to, po bapesaka ye, to ntango mosusu, ntango bapesaka ye quelque chose. Moto ya lolenge wana, soki ozali ndeko mobali, yeba yango ke ndeko, ozo kosala eko, ozo kosala, ozo kosala pite. Po eza na deux choses. Ezali ekobo, ekobo ezali mpona bato oyo babalana. Mais pite ezali mpona bato oyo nanu babalani te. To bato oyo lokwake moto nanu abali te, moto wana lokwake azo kosangisa nzoto na basi nyonso. Mobali azosangisa nzoto na basi nyonso. Mobali wana azosala pite. Mwasi wana azokosala pite. Pite epai na biso bana na Nzambe, babizaleli wana ekoki kozala te epai na biso bana na Nzambe. Eza babizaleli moko ya soni. Eza babizaleli moko epesaka Nzambe, epesaka Nzambe mawa, babizaleli wana. Yango wana bandeko mingi, bandeko mingi tokoka kochanger mpenza biso, biso bana na Nzambe, tochanger. Soki bizaleli oyo ekutami kati na biso, tochanger, totika bizaleli oyo, bizaleli oyo, bizaleli oyo, oyo ezopesa Nzambe mawa, totika bizaleli wana. Tochanger, tozwa bizaleli ya malamu. Tochanger bandeko na ngai. Po eza bizaleli wana epesaka Nzambe, epesaka mpenza Nzambe mawa. Ntango mosusu ozo kokende eglise mikolo nyonso, ozo koyoka liloba na Nzambe epai ya nganga Nzambe, mais ozo changer kaka te bomoi na yo, ozo changer kaka te. Bato bazomonaka yo lokola kaka osambelaka na yo te. Ndeko na ngai, ezaleli wana ekomema yo na esambiselo. Yango nde ndenge emema na esambiselo, na esambiselo ya Nzambe. Mokolo Nzambe akosambisa bato, yo mpe okokota na molongo wana ya bato bakosamba, yo mpe okokota na esambiselo ya Nzambe. Apres yango nde mpe ekomema yo mpe na lifelo. Yango ekomema yo na lifelo, ndeko na ngai mobali to ndeko na ngai mwasi, yango nde ekomema yo na lifelo. Libala eza eloko ya kosalanela te. Libala oyo, libala ezali, libala ezali na ba secret oyo Nzambe asalela yango. Omoni te libala ezalaka ya bato mibale, libala ezalaka ya bato misato te. Eza na ba makambo mosusu oyo bino bokoki koranger na ndako na bino, boranger yango esili entre bino, bino na bino, boranger bosilisi yango. Mwasi na ngai, soki nasalaki mabe, limbisa ngai. Mobali na ngai, soki nasalaki mabe, limbisa ngai. Bosilisi yango entre bino. Alléluia, peuple de Dieu. Na, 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 na libala yanke azalaka te. Na libala yanke azalaka te. Mpo liloba na Nzambe elobi ete mwasi na mobali soki bobalani bokomi mutu moko. C'est-à-dire lokola ke yo na mwasi na yo boza ndenge moko. To yo na mobali na yo boza ndenge moko. Mais eza na ba eza na ba makambo mosusu ntango mosusu mwasi fo ayebaka te ke ah oyo aza mobali na ngai, oyo aza mobali na ngai, napesa mobali na ngai respect. Mpo respect mpe ezali kolandisama na, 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 na bolingo. Ndenge kote mosusu na Biblia bazoba na biso ete mobali lingaka mwasi na yo, mpe mwasi salaka nini? Tosaka mobali na yo. Mwasi akotosa yo, mwasi akotosa yo soki ye amoni bolingo kati na yo. Soki yo ozolinga ye, wana ye akotosa yo. Bo soki yo ozolinga na yo ye te, miso na yo ezali kwabu kwabu na libanda, kotalaka basi mosusu, kolingaka basi mosusu, eske mwasi na yo akotosa yo? Akotosa yo te. Eza moko na lisumu. Aleluya, peuple de Dieu. Mwasi atosaka mobali soki yo mobali nanu, yo mobali ozo kolinga ye, wana ndeke botosi wana eya automatiquement ndenge Nzambe ye moko asalela masolo yango. Mais soki yo mwasi amoni bolingo, amoni bolingo oyo Nzambe atinda yo, ozo kosala yango te, ndenge nini mwasi akotosa yo? Alléluia, peuple de Dieu. Bandeko na ngai, tokoka kochange libala. Eza libala euti epai na Nzambe. Bamarie mingi, bamarie mingi mokolo na suka bakokende na lifelo mpona masolo oyo ya libala. Mpo ntango mosusu okomona mwasi, ntango mosusu okomona bato babalana, ntango mosusu okomona mobali atiki mwasi na ye oyo abala, aza kobima na mwasi mosusu, na mwasi ya bato. Mwasi yango mpe susu babala ye mpa mobali mosusu. Ntango mosusu mwasi atiki mobali na ye oyo mobali na ye oyo abala ye, mais azokopesa, azokokende kopesa nzoto pa mobali mosusu. Mobali yango mpe aza mpe na mwasi na ye. Ndeko na ngai, Nzambe afandaki na ye, Nzambe afandaki na ye. Bino nde moto bokendeki na libala na bino epai ya nganga Nzambe, mpo nganga Nzambe abondela Nzambe, Nzambe asangisa bino. Sikoyo lelo Nzambe asangisi bino, bokomi moko. Ali sikoyo lelo bokomi kosakanela Nzambe. Nzambe basakanelaka ye te. Liloba na Nzambe elobi ete oyo mutu, liloba na Nzambe elobi ete oyo Nzambe asangisi, mutu akabola yango te. Oyo Nzambe asangisi, mutu asala nini? Akabola yango te. Me bino lelo oyo bokabwani, bokabwani ntango mosusu mpona likambo moko oyo ezanga ntina, oyo bokoki korange mpo bokontinue chemin mpona avenir ya bana, mpona avenir ya bana lobi. Me lelo bokabwani, mobali akomi na kwe na ye, mwasi mpe akomi na kwe na ye. To mobali to mwasi azwi deja ba engagement mosusu avant kutu mobali, mpo bato bamona yo yuma te, bato bamona yo peke yo mpo oza ale fokende kozwa ba engagement mosusu. Mobali kutu nanu azwi kutu ba engagement mosusu te, mais yo mwasi so ozwi deja ba engagement mosusu. Bandeko na ngai, tozonga nanu bato, mpo makambo mosusu tozosala awa na se na moi, ntango mosusu eya kutu mpe Nzambe ye moko asala motu, ntango mosusu Nzambe mpe elekelaka ye. Yango wana tozonga bato. Tozali bana na Nzambe, toza bana na Nzambe. Tozonga na doctrine ya Nzambe, totangaka mikanda ya Nzambe, toyeba ete Nzambe alingi nini, mposa Nzambe eza nini. Mposa Nzambe eza ete bino bokabwana to mposa Nzambe eza ete bino bozala elongo. Mpo liloba Nzambe elobi ete na ebandeli ntango Nzambe asalaki bato, asalaki bango mobali na mwasi, asalaki bango ensemble, bazalaki ensemble bango mibale. Lelo oyo bino boza susu ensemble te. Eloko nini ekoti kati na bino? Eloko nini ekoti kati na bino? Eloko nini? Eloko nini oyo bino bokoki kobongisa te? Soki Nzambe, ntango Nzambe akelaki biloko nyonso, Nzambe apesaki bokonzi epai ya motu, motu adomine, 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 adomine biloko nyonso oyo asili kokela. Yo oza na bokonzi ya kodomine. Sikoyo eloko nini, likambo nini oyo elekeli yo kino lelo, kino lelo bozoki korange te, kino kutu ememi bino kutu bokabwana? Bandeko na ngai, mokolo na suka bato mingi bakokende na lifelo mpona likambo, mpona mobeko oyo ya libala oyo Nzambe apesaki, oyo bozobwaka. Ekemema bino na lifelo, ekemema biso na lifelo. Mobeko oyo, mobeko oyo torejete, mobeko oyo tobwaki, yango nde ekemema biso na esambiselo. Nsima na yango nde wana tolongwe na esambiselo, ekemema biso na lifelo. Bandeko na ngai, tozonga, tozonga na mako, tozonga na makolo ya Nzambe, tozonga na makolo ya Nkolo, tomikitisa, tomilela biso moko, tomikoki te, toza pamba na miso na Nzambe, toza pamba liboso na ye, toza pamba, toza lokola bafumi to toza lokola baflere. Oyo ezokokola ekoli na tongo na poko ekauki. Na miso na Nzambe toza biloko te. Yango wana tomikitisa, tozonga na makolo ya Nkolo, tomilela mpo te ye akoka koyokela biso mawa, akoka kolimbisa biso mpo bafamille na biso ezonga malamu, mabala na biso ezonga malamu. Tomikitisa bandeko na ngai. Oyo ezali message ngai napesi bino bandeko na ngai, bino nyonso boza na ba bino, biso nyonso to bino nyonso boza na situation oyo. Soki oza na problème na mwasi na yo, luka mwasi na yo bobongisa. Soki oza na mobali, oza na problème na mobali na yo, luka mobali na yo bobongisa. Nzambe, Nzambe atindaki biso te lokola lokola tokabwanaka. Nzambe atindaki biso lokola tufu tozala ensemble. Ndenge asalaki, ndenge asalaki bato. Ntango Nzambe asalaki Adam, Adamu na Eva, asalaki bango bazalaki ensemble bango mibale. Mpo bango nde babanda masolo ya libala. Nzambe asalaki bango ensemble. Yango neti nabondeli bino na bolingo ya Nkolo, ba exhortation oyo pena ekoka kosunga bino, elendisa bino, epesa bino mayele ya molimo mpo bokoka kocomprendre makambo ngai nazoloba. Posa ya Nzambe eza te ke bato bakabwana. Posa ya Nzambe ezali te bato bazala ensemble, bato bazala elongo. Yango wana ndenge posa Nzambe. Yango bandeko na ngai nyonso, bino bosili koyoka ba exhortation oyo. Nzambe Tata apambola bino nyonso na nkombo na Nkolo Yesu Masiya, apesa bino nyonso oyo bozali koluka, mpe abatela mabota na bino, mpe abatela ba entreprise, makambo nyonso bozosala ekende liboso. Mpo na lelo ba exhortation na biso ya sango malamu tosilisi yango awa. Tobondeli mpo na kopesa Nzambe Tata merci oyo abandaki na biso mpe asukisi na biso. Seigneur, topesi yo merci mpo tozali malamu. Tika nkombo na yo ekumisama, nkombo na yo ezala na lokumu. Nzambe Tata, bandeko na ngai nyonso oyo basili koyoka ba exhortation oyo ya sango malamu, efanda na mitema na bango, ebota mbuma malamu, Mokonzi, mpo te mokolo na suka, Nzambe, baleka na esambiselo te, kasi mokolo na suka balata motole ya nkembo, bamona nkembo na yo, Nzambe, oyo obongisela biso. Nyonso ezala mpo na lokumu na yo, na nkombo na Yesu Masiya nde nabondeli boye. Merci Seigneur.